C'est bon, non? Peuple congolais, bokota partout dans le monde. Waya mbonabina ye, nenga na yebisa bino tenue militaire. Waya mbaye na méchant. Waya mbaye ko fortifier peuple congolais. Do. Bobangate peuple congolais partout bokota. Bokota ngonga ekoki ya vérité. Motako bangi sabino azalite. Motako bangi sabino azalite chaque 20h. 29 besoins d'informations fiables et pas les prophètes ya Congo boketuwa yambo peuple congolais na zone sur le coup et pas ya Dieu tout puissant le créateur de ciel la terre tata Nzambe Mungu Baba papa Nzakomba papa Congo papa Nzapa apesa biso mabele ya Congo pour tous la ba esclavité yoke nation moko ekoya et akotia biso na boumbu. Na 21e siècle, ma pays n'yon se zana ba mboka na bango, zana ba chef de l'état na bango, zana ba makamu na ngome. Biso lelo ba Congolais, to samboe na famille ya Tshisekedi, bandoki ya Congo, epa mono ya Outa, ya kasi akotia biso pe, bango ba taide pesi, bakasi bako timide peuple Congolais, na elimino sango malamu, bo banga te, le Congo sera libéré. Mibali bazali peuple congolais. Boka state silence boketwa yambo. Silence Mbusa Nyamwisi. Silence Moïse Katumbi. Silence Jean-Pierre Mbemba Ngombo Igwe. Ya Matungulu ya. Ya le président Eli Martin Fayulu Madidi le président. Olinga Olinga te Martin Fayulu président. Yende peuple congolais ba votakie. Boye na complot contre peuple congolais bokubang sa peuple congolais ne loko mokote. Na zongi si lokumu, epa ya mwana pata, Seigneur Jésus-Christ, RDC le roi du Congo, les yeux bleus, yenda tambolaka likolo ya mai, yenda longa ki liwana ngomba gogota, yende bakunda ke na kunda sima mikolomisatu, yenda mataki likolo, Seigneur Jésus-Christ abi, peuple congolais bo adore motote, bo adore kaka ngai nzambe na bino, pe bondi baba yenga na tina na kata mboka na, nde bakubikisa mboka na biso, Congo zai. Peuple congolais, Congo ezali ya ba tutite, ya ba mende te, bobe mina kute bandre kimbuta te, ba kaleve mutondo te, ba tango forte, Congo ezali ya biso, Congo ezali ya chilombo te, Congo ezaya chilombo te, o batu bakwa kubangisa batu awa, ke soki bolobi ba yeko beta nkake, o boketu tokobo mayo, boketu tokobo mabana na, bokobo mangana nini. Me ye chilomba sine bakor na, na ba Rwanda, boko no beta yeti. Boko no beta ye, chilomba teki. Bote kakobenga ngana zalon direct, mokili mobimba, bande kotubo zola nangana WhatsApp, bote kakobenga ngana poda na message, ya repensa peuple congolais na ye ko lendi sa peuple ya Nzambe peuple congolais boza ya ba pasteur mukuna te ya ba wale sa te ya ba marcelo te ba kakenza te ya ba basoni kafuta te peuple congolais bozali le peuple de Dieu Nzambe kitisa kibino na mabela Congo po banyate la binote Nzambe kitisa kibino na Congo po banyoko la binote Nzamba akise bino na Congo po botike na bato tana mabele ya Congo te do baye ba bomi mwasi na bana no bite pardon mais c'est dans ce peu de bomi mwasi na ngana bana nga ya kana na mbelo fufu non ngonga ekoki peuple congolais o ezali moma ya libération kontane sabino na lati teni militaire bomona ngo pamba boza ko tsula lemsu boliki wala po ngana ko répondre bato bazo tsula te menaza na kapona que ce peuple congolais vérité na remercier bami na nga nyoso sur Facebook au bazar en Afrique au bazar na Congo au bazar na Europe na Amérique partout bami na nga nde bato congolais nga na yende ko fungula peuple congolais na iko beta la monde nga na motute ya auto remercier makila ya papa Kimbangu notre prophète ou asal bakanga ki na Léopold de na 1921 papa Kimbangu asala ki 30 ans na prison peuple congolais pour la mabele wana Kimbangu ayeko kufa na 1951. Nicolas Mabele wana kangama na katanga. Patrice Meri Lumbumba bino tubo za temwe ba diaspora. Baboma Lumbumba na aja 36 ans. Nicolas Congo wana.
famille on a pe bengaka lumbumba crapaud famille on a bengaka et bengaka lumbumba crapaud pote boire en contre la macamou mais ils allaient grande humiliation baboma héros national peuple congolais babomi forbe chebe yana fidèle bazana la général John Numbi na complicité ba rwandais pas se pris ça ba rwandais peuple congolais boza témoin liwa ya arma tungulu baboma na kingakati Arma Tungul Babomi na kinga kati peuple congolais na imposteur a ri di politique kanambe bongo lelo il est très oyo ya tshilombo mutu munene lokola est ke zozo nga macha na rien kota rompo ngaba ake ko négocier famille moko andoki famille e bomisa peuple congolais ba mbula famille moko a mafia lelo baki ko koyokana na ba rwandais ke ba rwandais ba kirete non peuple congolais il faut tout dégager bango. Faites au dégager bango toko banga ni o ba français ba lobi ni susu boy toko suko bo yo vi na ozo telike la bat to sa la mobilisation toko libérer janvier oyo ezali mbutu mbutu yeke na kata Congo o eza makambo susu ya kozonga simate peuple congolais boza témoin na liwa rosi mukeni chimanga peuple congolais, Rossi avakata motema, Rossi timanga lobaki techo, Félix gagne, alobaki le peuple gagne toujours. Mais si vous avez dit mobile, vous avez massas na Karine Lokozu. Mais bobo sani prophétie na ye, bokomo vivre na ba émotion na kata bandako, bokomo vivre na ba émotion, oh, toti ke la tilombo kaseka, toti ke Félix 5 ans, menacé ne ba Rwandais. Mais peuple ko boza peuple ya ndengenini. Boza peuple ya ndengenini. Peuple nino ba koki ko changer te. Boza peuple ya ndengenini. Bande kuna ngai ba kamaraji na ngai ba masa lango tu bazala ba Facebook. Ese bino na kati ndenge bozo kota na Facebook wana. Boza na aliena ba. Bana inikini te istate. Betidia no so akongo te. Au beaucoup de réseaux sociaux, le collabazon ici, internet, tout mobilisé, ben, de collabation, ben, bangate. Dans les lignes, on m'a dit, là, y'a Cédric Nyanza. Oya, ça l'a rendu à Boma, à Okike Baibi, électro, y'a papa Tshisekedi, Cédric Nyanza, soupe la essence. Peuple congolais, t'as la famille. Cédric Nyanza, ami Boma, pour la IDPS. Mais le lot, t'as la bavantine, au Tilomba Sali. Ba général Ngwala Pang, ba Dani Boteti, ba Mamadou Ndala, Nde Konangaye, au Tekuna na Maluku, na komi na Maluku, 428 morts, peuple congolais, Sami Badibanga, Métis Ilate, au hasard d'origine à Kasaïen, mais abomi sa batou na Kasaï, batou de pes. Lelo bali kana Sami Badibanga. Tuna Sami Badibanga depuis akomaka ministre ya ba occupant atongani na Kasai. Tuna Moïbi ya mabata oyo mwana mobali wa bano defa mapa na tongo pa futa la pokwa Bruno Tshibala. Oya yibi lelo 68 millions de dollars abombi yango na ba banque ya France na ba île. Pe peuple kon le to vanda ka to banque nzamba ko sala meto aussi la biso nyoso. Toko si la bisonoso. Banani babomi bato na Kasai. Zwa Evariste Moshabe, ministre intérieur. Abomi si bato na Kasai. 20,000 morts. Bato IDPS ba salanini. Bitumbo eza ya bangala te. Bitumbo eza ya bangala te. Bo faire attention. Bitumbo eza ya batabandu doute. Bitumbo eza bato ya Sud Kivu Nord Kivu te Kisangani te Kindu te ba Kongo te Katanga te Kisasa te Bitumbo eza ya baluba te po ekomi so balobi Félix ate kimboka bino bobimi o balingi baluba te o boni lokuta boyeko boni lokuta boye bandeko na biso ya Kasai o boza na IDPS boni lokuta boyeko bozo teka mboka na moyi botozo mona. Donc, si vous avez Félix, le cas Félix a un zame nabino, Moïbi, il est très, attend la certificat, attend le diplôme, mon côté, mon tableau livré, ma journal, et un pizza, ou à Teki Congo,
Tant Félix a qu'on signé ma corra na Nairobi, akabi pouvoir non so et pas à Kanam. Na moment de tozo kende, selon bango calcul na bango za ya nzabete pe za bisote po Kanam ba comme premier ministre. Donc Kanam ba comme premier ministre ou bien Kanam ba comme sénateur après ba sa coup d'état ba Rwanda ba za nakak. Yoko batu msu yi depesi. Eko mi tour na biso. Tour na bino na muhibi. Bino mtu mbaki yo etat de droit. Yi depesi za parti ya etat de droit. Ok ya lokuta. Eh? Ya mensonge. Eh? Peuple Congolais. Peuple Congolais na John Image. Kolo bilili. Ye mta o rekipere. John Image. John Image en Etats-Unis d'Amérique. John Image, bande kobo partage image po masola ki toko le zebele. Bo bange lo kote bande kunangai ya France. Ba diaspora congolais ya France. Bo bange lo kote, nzamba lobika na bisabino bo bane merci. Nzamba tele mi biso mo peto telema. Ba diaspora congolais tout boza la France. Na Londres, na kata Angleterre, bo banga elo kote. Bo bange lo kote. Et ça, c'est le commencement. Tu as dit que l'Afrique du Sud, na Canada, na les États-Unis, na Australie, Espagne, Italie, Autriche, partout en Afrique, na Angola, na Gabon, Côte d'Ivoire, Guinée-Conakry, Guinée-Équatoriale, Guinée-Bissau, eh? Angola, na ba Gabon, na Brazzaville, na ba Pointe Noire, tout mobilisé, bande konabiso, le Congo sera sauvé. Bitumbe zaline de konangaye. Bokoyo kabitumba. E komi soko makamabana mibali. Eh? E komi makamabana mibali bande kudangai. Bokoyo kape bokobenga pita. Non mwana mobali wazalaki profeti. Eh? Eh? Bokobenga ngai profeti. Eh? Félix ateki Congo. Lelo Félix et Tshilombo. A komi sécurisé na ba militaire. Ya ba occupant. Eh? Pe baso le bao, toti ke le Congo e komi tour na bino. Me boa miyi bibino mi depes. Eh? Yango bo sala bo bolia bambongo na ba ibisa. Eh? Ti Félix ya ke ko boma, ti sekedi, ndoki ya mona mobalo bo zo mona wana. Eh? Se sorcier, ako kufa mabe yo Félix na komba Seigneur Jésus Christ, oko sala te. Oko sala te. Eh? Ozando ki amona mobali Félix Tshilombo. Hein? Ozando ki okosala te. Nalobino okosala te Félix. Okosala humilié devant 13 millions de Congolais bakoufi. Hein? Congo za batuti te. Hein? Do biso to vola toti ka Ruberwa. Biso to vola toti ka Moïse Mwarungabu. Biso to vola toti ka Mende wana kaka André Kimbuta Alexis Tambe Mwamba. Et belé bamusu ba komana na ebi bangote toti ka lè atundu eh toti ka général etumbana ba général Kalumbi ba vanda wana na ba Rwanda ba tuti ah oh! ata kututwa buzo bango peuple congolais ata twa ba zoba yango ata kutuba ba lokabi so peuple congolais eh peuple congolais 7 mois oyo Oto bani nenge bobani lelo. Tozo kena mboke kuzala libere bitumba. Toko bunda na bango. Partout dans tous les cas de figure. Laza bien informé peuple congolais. Na yobi sabino kana ba parabol. Boko prane ka teni waya mbalati. Eh? Buko boko miko bela batasyon. Boko boko kase mna kour konstitutionnel wana. Eko ya pele lobi. Eh, Martin Fayulu président. Bako salangote. Oye zata ngu baibaka ya Jean-Pierre Mbemba te. Oye zata ngu baibaka ya Tshisekedi. Oyo te. O toko sede te peuple congolais. Hmm? To sede pourquoi? Eh? To sede na père pourquoi? Eh? Ide pe
cette abino père pourquoi? Bon temps on a bandé quoi sabino que Félix allait 3 millions, Kamere 3 millions, Félix a qu'un Ibiza. Ti na sale la gati ce que dit Sergey. Félix yo au commande makabo et koyé là yo. Ya on a bi ba diaspora bino tout, ba tout bozola danga na Liège, Anvers, Gand, la Livière, Namur. Ma commune tout na ma province dans soit Belgique le 25 yoyo janvier na 13 manifestation ya munene de konangai démonstration ya force bobima eli kabotozo que la moto jaloute Félix azali traître Félix abanda kolabo na e banda kala Félix abanda kolabo kolabore na ba occupant Ya kasi ke bazuye ba bombie na hotel Beatrice na mosine Denise wa Rwandaise tout wa zalaki mobeti ba cheki na na Londres na Jezabel oyo oya boma musique ya Jibe Amida mwaso wa lula mbongo okufo mbongo kera na ngwa Amida d'ici janvier oyo yona Denise bokera na ngwa vous croyez que to vani botozu Congo non to tikeli bango Totikeli bango Congo, hein? Yango turubi, batu bo partager, mes missions, na kisasa, bo mobiliser ba famille, hein? Toza la combien de portables, miso tout, ah, na poto. Toza 12 millions, toza 12 millions de portables. Biso mo toti na ka mbongo na ba Western, yo, na ba Monegram, na ba Jean, c'est belé belé à poto. Toti na ka ba famille na biso. Siko biso toza la ka na souci na bango, bango ba vani ka aboye, Bali a raka mbongo, tinele $100, 200 ya zupe basi. Okumona, tozo mounde la mboka me, na 18h bar plein. Pola ni diaspora, tina mbongo na ba fen ni mwa, ba fami ba kena ba bar, ba kiko me la masaka save. Ba to ba zo koufa na kongo, kuna ba ngon, ils s'en fout. Hein? Il foto bimisa, bande ko yangay na bino, na li bande a kongo, me, makambo ezali bande ko nangay. Makambo ezali, mi bali ba zali. Silence ya bande konabiso la muka bo zwango blague tende konangai mobali koya pe ko lobaka mingi te biso tozo lobaka itaki ba prophétie pe ko kisamaka waya ba lobaka ba prophétie na mama didia suta mabolonge inda ebi ba prophétie na biso andakudo e ko kisamaka moi oyo mbutu janvier oyo Boko yo kabino moko. Kobanda lelo, tito soke, boko yo ka, idepes boko zala imilie. Boko zala imilie. Hein? Peuple Congolais, to mobilize ba fami, si to mimisi 1 million de Congolais na vila kisasa. Abeta masas kasi. Hein? 1 million de diaspora. Ou bien 2 millions. Kinshasa zala 12 millions. 12 millions de diaspora de bande ko la susu ba mimi na vila kisasa bo kena na bato wap boye ko tia bato père ba lo bate su bato balobi bino boye na kat depuis bo sala ba chiba bo boma combien de rwandais chiba no bino ya IDPS ya muyibi kaka muyibi Na ba kombate bele bele ba ko ganga wa. To moni ba ngon na aéroport kuna. Oh, to komi kisasa chalet. Bokoti kokota bokoti bien. Me bo bimati. Bokoti na libulwa yangando ha. Libulwa lion ya léopard. Bo bima. Ane repè tona mi na ba poison na ba aéroport. Eh? Yo si Félix yango akino protéger bino tu. Majini ni yaza na mo. E bele be bo kiti wana. Amoni ata abinote. Ba Rwande ba kestre liye na kata sham. Akomoka mwasi ayotaki kubota koti waikele. Ube akotoka mama ne kebe. Akotaki zebola. Basali ye unja. Sikui fa bima. Félix okosala te. Okosala te. Vous les gens de IDPS mokosala imilie. Bosa ba kolabo bo waba ndoki. Boteki Congo boaba ndoki bino bato ya IDPS ba ndoki ba tribaliste tango ngana na imbela kiti sekedia
poni bo finga angaite. Na sali tisekedi banzembo, na mbongo nangai, pona nini bo finga angaite. Tango diaspora sutiraki tisekedi awa, Europe mobimba, bakotise pe mbongo imperium, msoi kombien de millions, boliango Félix Azoua, mona mama Marthe baliango. Tango to sutiraka Jean-Pierre en 2006, pourquoi bo lubaki tribaliste? Mais to souteni Fayulu, Martin Fayulu, m'a dit, c'est lui le président. Martin Fayulu, c'est le président du Congo. Bolinga, te Fayulu, c'est le mata na trône du Congo. Fayulu, c'est le mata. Martin Fayulu, c'est le mata na trône du Congo. Bobank Sabanani. Martin Fayulu, c'est le mata na trône du Congo. Vitoro boko ibangote, Don moto moko boe, akosi kezana ba diplôme, et toute les façons, ba fundi ya na ekolo wana ba fundi ya wa, le 21 février. Azana diplôme, tozo koso zana diplôme. Don tozo la gamba kango, kanam illettré, Félix illettré, don ba illettré mi balé na tête à pays. Mais ça scandale ba kubo ma peuple congolais, ba dictateur moko mi balé na tête à pays. Félix okoli até arma tumura kangamyo na mungongo rosimu ke na kangamyo na mungongo ba totu ba kufi na kasai ba kangamyo na mungongo papa kimbango akolata yo place au vandi Patrice Emery Lumumba kangamyo na mungongo ba mabela ba kongole ba kufi olotika baronde ba kerobino Paul ko ba to coopérer ba tenga président étiquette donc ba ronde obike mwana mobali azando kibande kunanga kuzula nanga na Facebook Félix azando ki Félix aza vampire cannibal ndoki ya mwana mobali lelo kamera komi mo centre ozo pesa bomaji na kamera komi mo centre. Lelo pesi kanambe president kitoko aridi politi kanambe auko ambassadeur itinerant yende toko bate la akozala Félix muza dangere mwana mobali muza dangere ya mwana lekiawa pone bisabino ba diaspora le 25 janvier toi na marche à Mounene. John Image, Zoa Bilili. Si tu te vois, Zoa Bilili, John Image. Chaque jour, na zo le kana 20h à 21h, pour motiver le peuple, ya Congolais, bokota na bambruyema, ya ba journaliste, yo, lelo ba zo, Félix a komi soki moana moana tanga ngote. Peuple, bo comprendre, nga wa ya mbuna kota nga ngote. Tola na bren esprit a bien. Est-ce que Félix est le king à la Bogar? Tout le monde a la Bogar. Est-ce que le king à la Bogar? Donc, il y a mon amour, il y a un magicien. Kadiam Pemba. Kadiam Pemba. Kadiam Pemba. Chinombo Kadiam Pemba. Il y a un ami peuple congolais. Moi, Oyo, le Congo sera libéré. Le Congo sera sauvé. Le Congo sera sauvé. Mais surtout, contribuer à mobilisation à niveau à Congo. Mobilisation générale. Mobilisation générale diaspora congolais. Tout ça capable de faire ça. Six mois, neuf mois, six. Le Congo sera sauvé. Bon, la naka ba mama, surtout bino ba mama, bon, so la na ba journaliste, ba zo ki sa bino passe, ba journaliste a IDPS. Mais, ba nina la bino tout ba si ba ke Congo, bon, so zilani. Ba nina la bino tout ba za la Congo, bino ba journaliste infiltré, ya ba occupant. Zo kade bo manon sale la ba Rwanda. Donc, to zo a Congo,
Donc, bah, tout le monde, bah, au cas de YouTube, on a habillé. N'a pas eu un azo, les canaux YouTube. Bon, quand ça a habillé, non. Hein? Donc, Congolais, là, qu'on a son caca, tout excès, nous, donc, bah, tout, donc. Et là, qu'on a son bobo, il changera à caca. YouTube, y'a yo, yo, talangano, yo. Naïe, naïe, kuna. Au moins, t'es bois, esclave. Hein? Bon, il y a un peuple congolais, oh, Esili. Negezana Chilombo, Asia Komioana, Toti Kakaka, Toti Kakaka, Yoti Kapo, Ozo Zirabape Soba Milio, maintenant, Vidanga la Bundaki za Komba, Kongona neza libérete, Kongona neza sauvete, Kongo, Kongo za libérete, Yondo za libéré, parce que, président n'a eu un magicien, y'a IDPS, Asali ba corps sataniste na ba Rwanda alekende Congo tika koleka kana ba YouTube obangisa ka ba diaspora à Londres ya France ya Belgique na ba message à Lokuta na kokomaka à Lokuta peuple congolais est-ce ba ta nengo na vraiment ne bovani est-ce boko landa bango hein ba ta nengo na bino mutu bozo sala banalize ya bitumba Congo hein. Bonjour, ça, la banalise. Oui, ça, mon mot est ça, mobilisation générale. Na, peuple congolais, n'a la confiance à Tata Nzambi. N'a la confiance à Dieu Tout-Puissant. Peuple congolais, n'a bombé les bino et l'eau comme mon côté. Hein? N'a bombé les bino et l'eau comme mon côté. Beaucoup, beaucoup, mon, n'a calamique de vos hommes, n'a ma cabo et qu'on est en Congo. Congo, ça, à Calais, un mouton d'hôtel. Hein? Congo, ça, à Mendete. Y'a l'air à tout douter. Hein? Hein? Maman Didi. Hein? Ma prière nous a dit bien. Hein? Au moins, il était bien. Hein? Congo, il fait ça la sauver. Hein? N'a pas si bon, t'es pas petit Moïse, Boketsu. Maïel est belé, petit Moïse. Hein? Chouchou à maman. Mon à Maïel est n'aïe kaka, Moïse Boketsu. Hein? Maïel est n'aïe. Bon, y a pas polémique, ma cambezanga tina, non, peuple congolais. Tout ça, vous savez, nous, que ma cambeza ya moto. Ma cambeza moto. Diaspora, ma cambeza moto. Ce qui m'a belé, wana, ce qui t'a aussi la Congo, mon bateau, si la Congo, mon bateau, t'as récupéré ma belé. T'as comment la bisona, ma Rwanda, na IDPS, banane, bana, ma colo, ma belé. Hein? Peuple congolais. Nasoye bisabino makabo, eo ezoya, eleki mbula ya 40 jours, 40 nuits. Eh? Boko yoka bituma makabo ezoya na kata Congo wana. Eh? Bola nato France alobi boye, Tanzania alobi boye, Kenya alobi boye, eh, oh, toki nani, Rwanda alobi. Nous, on s'en fout. Na makabo na bangwa, nous, on s'en fout. Toko bunda to récupérer ma bile. Hein? Biso problème, na biso za mabele. Problème, na biso lingé lo batek. Oh, batoboy, ba remese. Oh, batoboy, ba salibou. Non. Makabo ya mi bani. Et si e bandi. Pe bandi. Pe zo banda. Pe boko yo kabino moko. Hein? Mota cha bino per te. Mota bang sa bino te. Ba peuple congolais. Hein? Ya on a bi bande kounangay. Tozo continue. Ba marche tozo sala. Et zaga ya kope sa. Coup de force na makabo ezole kana Congo hein makabo ezole kana Congo tozo ke ne poto récupérer mboka na biso makamu susu moto le ka awa teke to explique abino poto pesa ba banguna position non toza ba congolais to na droit ya article 64 ya ko défendre mboka na biso to na droit hein. Boka ni sate ke Jean-Pierre Mbemba vandi calme, Moussa Ramoussa vandi calme, Katoum, non, to komi ne tape mosus. Et le mouna be tape makamba be l'élection, to ne tape oba triche, to komi sur la makaboya, o bettinga na beti yo, o bettinga, po depuis ba ronde ba ya, ba yo kango na note, il fait ce qu'on ba zo yo kango. Et puis, peuple congolais, tous en espace, beaucoup moins, n'a pas jeune, il y a 20 ans, 18 ans, bah, militaire, tout, bah, zonga, bah, zonga, espace. T'as au moins, bah, moi, bah, bounana, 1 million, 2 millions de militaires congolais, t'as au moins, bah, moi. T'as, tous en espace,
oto zo luka, espace e mona na, biso ba boketu wa ya moto ki mambangu kuna to vanda bo, to sa l'appel na ba militaire, na ba jeni nyo so nakata kongo, me Félix a oki mambo kawana, Moïse Tshombe a sa laka secession. Oh Félix a sa les ali, secession, contre peuple congolais. Félix ina Moïse Tshombe, c'est la même chose. Oh ya sa les ali, secession. Hein? Azo sa la secession. Oh ya luki guerre civile. Po na kata bandimine ba omona kake. Botika, motona bisa komi na koi président na ba négociation. Na la ngwa bosa li ke Félix Tshilo ba zoye 15%. Na la ngwa bosa li ke Tshilo ba ata la diplomité illettré ya ba illettré. Na famille ya ba la Tshisekedi. Na la ngwa bosa li ke boketi wa ya mbaba na iko denose bakambo ya Tshilo mo. Na la ngwa bosa li. Hein? Yango moni peuple congolais na lekia opone msabino ke le 25 oyo ezali grand marche ata neje kwe etali bisote et système a pour tout nzamba sala mboka na bango na ba neje bongo bisote na problème po neje kwe to défendre mboka na bisote bo bima peuple congolais boza na confiance en Nzambe na ba message tozo pesa ngo à travers Nzambe ke le bande ko bazo benganga kaka peuple congolais potika no mutu makasi boko nazo solo na bande ko nanga na ba Facebook bazo partager ba émission et que les Congo to fortifier ba bande ko tout bazana na Congo ke baye ba ke le Congo sera sauvé na ba militaire congolais hein ba général Kasongo ba policier mais bozan ndenge nini boku vivre mboka kaka na ba mafia kaka mafia kaka mafia, kaka mafia. Hein? Mais, beaucoup de gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se comprendre que ils ont été en train de se quitter. Tout le monde a été en diaspora, tout le monde a été en train de se faire. J'ai des opportunités seulement ce que tu reçois quand tu es avant de calibrer. Yondo tiki avant d'alibéla. Polingi est avant d'alibéla. Yotika l'esclave. Ozo zelaba kundo na cimetière à Londres. Y'a Patin, y'a Molebeki. Pas Congolais ne balé là ba cimetière à Potonga le comprendre na kangote. Hein? Tobote liwe kouya, mais Motoluka, lobi okufa ba kundo na mabele na yo. Natango biso to bando ya poto na ba 89 ans mona poto akufu romona to sangisi mbongo to tinde bebene na Congo po motra motifu ba kunne na mabele na to roti ke la IDP mboka anate hein Félix a craché na bato ba kufa na siège ya IDP Félix a craché hein akeko kosa kolela arme de crocodile, à qui on passe un message de Nicolas Serquet à Tshisekedi, au grand acte de Gotsula Tshisekedi, à la Tshisekedi, que, yo, Zalaga dire, n'a n'a l'air, n'a Félix, et, a ben, etienne Tshisekedi, n'a motema, au monde, n'a boumaki, yo, n'a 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 tchouzoa, n'a tchou comme président, n'a si n'a coopéré, n'a ba Rwandais, et ben, mené au gouvernement, y'a un ba vanissé, ben, ben, Tshisekedi, n'a frigo, famille moko ma be famille moko maudit ya onja maîtrisa nga ke malédiction kulata bangoti na 4e génération ndoki ya famille ndoki oyo mona na ote chilombo ndoki munene kadian pemba hein azo chola et Tshisekedi na Serkei à cause de combien de papa ou de bien était si c'est que de mon nez de boumain on a poussé n'est-ce pas abisso en gana maman tina n'a tous à pouvoir et y'a un bâti de peste va bien en babi wayambo n'est-ce pas abisso tout ça la n'a qu'un ami peu beau ça la bisso rien bon c'est préparé bien on se protège Félix mais bisso toujours nous quand on libère Congo et ça n'est pas mort bon t'es qu'un n'a qu'un ami peu beau comment beaucoup moins un film, hein? Dans la confiance à y a Seigneur Jésus Christ, hein? Dans la confiance à bande qu'on a besoin la mukaba, beaucoup moins un film, hein? Bitumba ou bangombe baluba, ma coffre m'a dit, hein? Tu revends la tête,
to ba tia kabino per diaspora, pe binu mo bovani bozo banga, so to banga, oh, te, bitumba, oyo na zongeli ango, motalo bela makamba kase lo kolanga azate. Eh? Oh, boko mo finga, baluba, boko, pourquoi to finga bande kona, basalinin? Bande kakasai basalinin? Babominan? Eh? Bande ko bazo souffrir ata l'eau potable ezate kura ezate nango ikasa jo depuis avant de la diamant ya mon ami Seigneur Jésus-Christ limwe selanga ta libanga moko diamant na bujima yoan Seigneur Jésus-Christ limwe selanga korta e limwa na Bukavu kolbate limwa Seigneur Jésus e limwa pina ba ba matière première tout mikolo Yesu Masia na beleli o elimwa bakomona bina libanga ya diama me ba mona bo ekomi bike da fufu fe ba tubo banga nzambe eh depo bo vanina na kasai bo salinin bo souteni ba rwande bo titi bo salinin pour le lot qui peuple congolais toi ko ba ke Félix a te ki mboka et comme que oh botika toko bo ma na banane et c'est biso to la besoin bitumba biso na biso boko ro bunda nena ruberwa bo bunda nena na ri di politique na bo aboma ba to na siège a IDPS bo bunda na ri di politique na bo aboma Rosimu Kedichimanga Thérèse Kapangala Alain Moloto passer lukusa Dani Botechi, bino suko bato IDPSI obo ya kana ba Canada na ba France, bo futi tike bo kena, ote Beatrice, bo tonami bozo zirasu, perte de serma ya Félix Tshisekedi, po ba makino tu kanamba bimi, bino mwana mwana tina te, bino mwana bezo ya pouvora, bino totike la bino Congo, totike la bino Congo, po bino boza na plaisir na bino, obo zako sepela, ke leader na bino andoki, oya lokaka na apumuka na kitina na litunda akomi batie etiketi na mo president tokutikilete bato IDPS botalanga bien tozobuna na bino pe tokurekipere mabele lokola mobuta bundaka na Moïse Tshombe tokutikila bino kongote ebani ndenge nini botia biso père ebani ndenge nini botia biso père. Ya on a bi peuple congolais bo zana courage. Nga na eko fortifié bino na tikala ko sa bino te. Hein? Na eko fortifié bino. Bino mo bo zira bo koka. E bere bo benga wayambo. Ah wayambo umela wayambo. Yo kaka wayambo. Oh. Po to yebi. To yebi Congo yebi biso. Kanamba kalisa ke soka bombani na simwelo binde konanga Daniel Safu soko tobolika maske bokuta kanambe yona na katelungia ya chilombo mais nous sommes informés ya tobane ko informé mino botala boy Alexis Tambwe Mwamba na Félix na Vijiti manga bakuta na makampagne tala Félix yewana akena GLM ozalanda ka George Boudou de Lito kota ambassade ya Suisse bangwana bako kutana na minuit botala bo vital camero za mutu lokola bil mutu lenga kamona mobali mombaso bakata mafuta te moko se komo kan pese yona na 15h kutali na kadambe na kingakati me makambo tuto banai ko informe yangoti yango ye monani eh wapi makambo ngwa tribalista ngo eh wapi tribal ngo ba kongole basali eh do kongola na droit kolobate. Congolais ont le droit de défendre ma belle pour na ben terrain na bino na IDPS na ba Rwanda. Félix a ko kuta na Museveni botia ngo makelele te. Hein? Museveni apesi kamere na Félix avion basa. Félix na la droit ko kuta na Museveni. Mais ce que bokote a kuta na Katumbi. Allez bongo, allez mais Félix a te ki Congo. Félix a te ki Congo. Hein? Eh? John Image les États-Unis. Maman dit à suite. Mais Félix a été qui Congo? Hein? Félix a été qui Congo? Et ça grave. Félix a zo peu manapo congolais comme un esprit à barab été. Ceux qui n'ont qu'à barab, mais c'est des personnes sautées. Hein?
mais ma grenade des eaux bêtement. Peuple congolais, là dans les kiawa, na journal dans les kiawa pour nous savoir nous, le Congo bientôt sera pété partout. Makambo bolinga kana, boyebi kaka. Makambo bino tout bozo zila quatre quoi ya planète. Tokoyaka kolubaka kolubaka te toko moka bana mikete. Tozo pesa bino benfo ata basali ndenge ni dans tous les cas de figure boko mona. Nazo mona pe ba commentaire ba tebele bele wana botalaka waya nazo mona bino bo bazolo ba bien bo bazo finga bani bo eza ndenge na bino ngana moi je m'en fous avec ça tant bozo finga waya bozolo que ça est roi pamba bozo ka mon pepe Nana zo fortifier le peuple congolais bobanga botala ka ba journaliste wana te Ashka na salon direct Waneza Ashka Hermen Kaba bazo benga toujours Ashka ba camionnette mbola de Sanafu Mukimbangu ba Chilimboyo na Londres Chilimboyo na Londres bengambe sayo asoba bazo benga ba te bele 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 do do bate bele bazo benga nga partout do tout ça on a pour fortifier peuple en Zambie que bobanga te peuple congolais il faut bol ba Nzambe merci Nzambe merci bango ba kanse ki bande ko na biso la bana mbongo te bana mbongo bana mbongo article 64 yango mona saki nzembo ya article 64 bo pona banze mbona na tindi la kabino bande ko na ngai bozo banze mbona bo tindi ke lango bana ki sasa ba mona ndenge nini ba tsaka ba ba makabu poto makabu ku banda ba tsa ba sasa na milangi ko tumba banda ko ba chinois ba magaza ba chinois oyo ba ta salite ba ta papa mana ba indien ba to ba toro banga ba ba indien pona brésilien Edi Bolombo. Ya Edi Bolombo naza en direct na Facebook. Bino mbo bola se waya mbole ka koloba. Yako na suleka na zoleka. Waya mbazoleka na Facebook. John Image kuna zo tiango en direct zoleka en direct pa John Image. Edi Bolombo, greffe international. Yeba yango ke musale zo salema. Yango to leke apote sa ba Congolais ke vendredi le 25 mobilisation générale. Marche a mounene tina Union Européenne à 13h. To kouta la biso tu bande kwa France. Bato tu ya France. Ban Allemagne. Obo zola nanga bande kwa Allemagne. Bande kwa Luxembourg et pa Roger Moutingia. Na maman to Moutingia. Pour ne pas coco louosi na Hollande na Pays-Bas boya bino tout bande konangai totalement démonstration ya force démonstration ya force to kabamboka na biso te to zo mboka na biso to tikela ngo bato moko pa pamba bata salité ba fana depuis 1997 jusqu'aujourd'hui 23 ans diaspora moya sala musala na Congo ezate douane le plus cher ya Congo ba paye tous les jours na ba dit sabe ba kuna tala ba avion ba métro ba TGV Sénégal a pas besali ba TGV tala aéroport à Sénégal au Kassa Roissy Charles de Gaulle lokola za vetem biso ka aéroport o ba sala na bino ka leader lo ka ndako ba soso peuple congolais ba foot sarabino $50 mais diaspora ndi makakak o diaspora ndenge nini nzambe na ngai diaspora nino akoki ko sauver mboka na ete diaspora congolais à Londres ya Canada ya France Belgique Hollande Italie ndenge ni bokena ka Congo ba foot sarabino $50 tina lelo bo foot akango na mboko eza riche nzambe na ngai peuple na ebite bande kolanga na ebite ndenge tozali na ebite na luka na ba forme na biso ba congolais na eba kate tout est normal
ba pasteur ba yawa eh na kota no likaba ba pasteur ran ba ndeko langai ba pasteur nino ba yawa na ba poto na ba France na ba Belgique na ba Canada partout ba zobu ma peuple pe ba lubaka makamba kongote etali bangote ba oka prophétie tata nondoki mama nondoki mama o pesa nga adresse nda kuna ya kutamo pesa adresse a tuti mo epinal a tiamo na mito ambeta papa oh mobile nonda ya ndoki we mama mama bengani papa lobi passer a komi kola ta kiloto papa tikaka ba passer moko be kobise na ba kindumbiste hein ba passer moko ba ekobise na ba kindumbiste hein to bundi bitumba ba passer tu bakangi bandimi hein Bana Israël, bozo sambi na bato ba Jérémie, ba Moïse, me ba Moïse ba bundela ki peuple na bango na Israël awa, e kangami na Palestine. Hein? David a bundela ka Congo te. Jérémie a bundela ka Congo te. Abraham a bundela ka Congo te. Hein? Isaac a bundela ka Congo te. Hein? Ba yane na Israël, bato ba bundela ba prophète ya Congo, ba papa Kimbangu, ba Rossi Mukendi. Barma Tungulu, ba boketu wayambo, ba edi bolombo, ba Christian Bola, ba komanda eso, ba koko aluoz, ba kombato tu, ba zombu nana bosolo, ba mwane ba profeti ya lelo, su ba saraka livre, ba temiso, boketu wayambo, na Belgique, avenibu verse de 3 à 4. C'est ça! Trop pexa basala nzambe to bayala mokili mumba, ezala na end, ezala wabi mutu to azamu sala nzambe. Mais oya bino ba botolo biso mboka ba passer olaka ko botolo ka ba mama mbongo na ba église hein mama pa somo na ba mama ba kubi ko zoti ba crédit ba passer ba somi ba ndako wana ba poto ba mama futi na bango crédit mais ba ti ko si ba kisi na ba Nigeria na ba Benin po ba ko esa kamino soko koi l'église tango ko la mukuzwini tango na ba passer ba ko esa kamino Ba passer wa magicien, olamuko zwinini. Mboke kei. Hein? Kana ba kumi na ba milliard. Janet kana me milliard. Asamela l'église nini. Hein? Olo tombo na ka ruberwa. Na mugalo ya maison civile. Ba futa ka ba kakenza. Ba mukuna. Ba denilese. Ba maamba sikatele. Ba na ba Patrice Ngoinyo sora. Ba zwaka salaire ipa ba Rwande. Po balali sa peuple congolais. Ba dormi peuple congolais. Yango ba bosa la kike. Biso to na poa bitumba. Martin Fayulu bolinga te. C'est lui le président. Bo tele ba char de combat. Bo se klendak. Oye mbalo e kolekate. Mbalo e kolekate. Ba passer congolais. Boyaka marchite. Bino boyaka marchite. Hein? Mosala na minoka ba prophétie. Mosala na minoka kopie peuple congolais. Loko a peuple ango pe aza mayele te zoba. Ba mama ba zo comprendre te ke. Ma mama, obosa le tango nengo zara na lemba. Na komina kisasa barumbu partout ngiringiri yo mama. Mobala bengi si yo le lokoma. Pasteur nda koma liboso mobala zonga sima. Ozo prefere ba pasteur bali ambongo me. Tata abana nao, soka se yo di ero na zana ngote. Me soke pa paser o kabeli mbongo nyosu. Mama bobi manao na beglizi yonako. Londre komi su mabe. Yona Londre zwa ki mbongo te. Leta Londre futa kote. Po babundati. Eh? Franso bolala kabanda kwa achile metu ya France. Me ba franse babunde la mboka nango ba mama kongolese. Na ba papa kongolese. Eh? Ukangami na poto lobino, vina nge komi na France na Belgique, e kokima kamba Kongo etali ngete, me malediksyo zana kati na biso. Eh? Lelot biso vana kana Belgique, awa na vali na H de Noé, to sali de match, to zi mikana, to zi nda, me ba Belge, ba Bunana, ba Allemagne. Eh? Pe ba traître, ba Zalaga, ne to zomo lelo, ba Félix Tshilombo, ba mama Bobi mana ba église wana. Bobi mana ba église ya ba passer au tout bazana ba Canada na ba États-Unis na ba Belgique na France kuna nzamba zate eh nzamba ko tuna bino me bozo sambela nga me bona mabilete Abraham alilaka nzambe abitana na biloko bele ba taba me sikone na lewa eh
biloko nanga otikale pa ba panza ba bita na routine de l'homme mwana moko Abraham na routine de ta mwana moko tinenge ba mama ya Sara tinaka ba kuzwa bota na gati ba bota Ismaël tinenge ba bota ka Isaac Isaac ay ko bota Jacob na on a li bota Israël mais biso toti na li bota pe ya papa Kimbangu notre prophète oya bundela ki Congo Ale moloto a tei ba adoration a yebe abi non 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 Matea mosu se zete verite ya Congo babomie passe lukusa atena lumumbashi batele poizo ya ngomonga boketo ya mona kota ndako na kota ndako peuple congolais bo comprendre nga po na moniki na bangi bangote me na kota ka ndako na sala ka boye soka limi alingi na bengi na telefone me na sali 10 minutes 8 minutes na sali message ya makasi na tindeli ba soleil po momo za ya komi batela eh mboka na biso ekei ba sala nzambe ya lokuta ya ba fromonso o ba simi ba kit ba marcelo eh ndoki bango tuna ba wales ba ndoki eh yo mona opibole jesus christ abundaki na ba romain abundaki na ba grand maître à temple abuka biloko na ba église eh ba sali tu ya nzambe baninga ke justice te moya bino na Congo basale nzambe bo komisi peuple congolais en otage peuple congolais bina bazomona ke pasero azoko sangai oye na poto ba pension mukanda ba pension ndako bana no ba kene pe Congo bazoka pe ba social nzamba za mabe nzambe nu bo kino kana ba église mama boyaki yocha na mambongo mobala tena na mambongo lobi bosomi mabele na bino bozoto ngapo bana na bino pe lobi baza na mayele babo salambo kate me bokomi awa bokomo na ba passer ba passer ba komi kubima na basi ya bato mabala ba faux prophétie omona mama na bitala njunga biloko mabakula na kuta ko pesote momona mama ndenge te passer na biso ya sengangala na mbile soso na musaka na nganga na makemba Mais il y a un endroit où il y a un endroit Maman, mes mères sont passées dans l'église. Yo ke musala, maman, Zolia na passé dans l'endroit. Yo ke musala, maman, passé la zone dans la coussée, dans la finique pédra, à zone à l'air, il y a un sèze. Ma passé beaucoup, koufa, l'église n'a pas tout, et zo koufa. L'église n'a pas tout, et zo kangama. Pour comprendre que, Nzambe va corrompre la kaité. Nzambe ba sale la nzambe na kisite toko demotre bino puissance ya Seigneur Jésus Christ ata boza ko evoke ngai na Inde, na Benin, na Nigeria bozo luba na momo nge na zo demotre bino po bo abandone mabele ya Congo boko ya nzela moko boko pandela nzela sam libula munene zo zela bino eh libula munene za ko zela bino eh Toi, on a besoin de mobilisation générale. Toi, on a besoin d'unité. Toi, on a besoin de mobilisation pour la mobilisation pour sauver le Congo. Toi, on a besoin de mobilisation. Si on a besoin de Rouberoua, ils ont sauvé WAP. Si on a besoin de Mende, ils ont sauvé le Congo. Oui, mais l'histoire de mon papa. Papa Kimbangu bakangaka ye na ndolo. Belge moko azala komo na ye Monsieur Pilato. Monsieur Pilato aye abeti Papa Kimbangu mbata jour Papa Kimbangu bazo bibisa ye na ndolo wana. Abeti Papa Kimbangu mbata abengi Papa Kimbangu makaku. Papa Kimbangu abe obeti ngai. Abi ayebisi Papa Kimbangu yo sabelaka Jésus. Jésus na ebi yo. Papa Kimbanga tu na bi est-ce que yo bi Jésus wana Papa Kimbanga bi sa bi yo lobi okuzonga na mboka na bino na tongo okuzonga na mboka na bino po modela na berge abeti Papa Kimbanga mbata modela na tongo etani asukoli alinga kene musala alati pe kilote na mosine ba koti na voiture muli momoge lobi ne no zonga na ndako neto busa ne loko Mondelo na vanda na kiti boy atika la wana akufa si place. Bosa kana na basala nzambe te o nzamba zo bimisa biso pona to défendre Congo. Hein?
okomekanga yo kalisi ke na poison na munduki na masasi po na zo denoncer Félix ateki Congo yo zoya na tribaliste o okosa ke o bali toujours bela IDPS bino tout bato boza na kati IDPS boza ba tribaliste boza ba traître boteki Congo to na droit ya ko denoncer bino. Toi, la droit ya ko dénoncer bino makambo bosali peuple congolais. Wap état de droit bolobaki. État de droit na tricherie. État de droit ko prendre des peuples en Zambie na Mokongo. Bongo to zo bino to tikem no. Félix okomona bientôt. Jésus-Christ vient bientôt. D'ici là, okomona armée terrestre makambo ezoli kana ko pour comprendre que au kalisite que boketa za yuma Jean-Pierre Bemba Yuma, Moïse Katumbi Yuma, Moussa Namousi Yuma, les soldats du peuple, Martin Fayulu Madidi Yuma, te, ma Congolais, toi Yuma, te Félix. Toi Yuma, te, toi Yuma, te, si yo Félix, ozo kansake, biso ma Congolais, toi ba Yuma, te, toko récupéré mboka na biso pe tozo récupéré mboka toko bunana bin IDPS bo sangana na batuti na ba okipa lelo bale atundu bakomo okumi sa Félix mokile balukaka ozibu na ba Rwanda pe lo bino ba Congolais biso to bundi a libanda na ba hiver to salo to rosa la to komi pre tozo nga Congo pe Félix lo bino. Bino ba diaspora bo tikala yo okosa ni na Congo yo Félix. Ndengo zana okotata autoroute te. Po bientôt okoyana laye. Kaka ba mindelo bazolo bana Félix yona kanambe bozoya na laye bokokote. Boko mona bino moko. Ya komoni peuple congolais batu de kodanga no sur Facebook na remercier bino na linga bino mingi wayambo na moni Julie Lokange ingeta. Mama Julie Lokange bika place ovandi bika tika maka mama ladin kana mama na matie mama na ridi jino tika malade Julie Lokange to moni ozo yo kobela kate yo mona nzambe mama bani kataka mwasi na bobobo kole ya mona leka na denoncer. Le Congo, ma jili kobanga te, le Congo sera sauvé. Le Congo sera sauvé. Le Congo sera sauvé. Bande kodanga nyo sur Facebook, na sepeli mingi na nenge bozo la nanga, mikolo chaque 20h à 21h, na za on direct pona l'examen, ok. Bola na kabiso na ba komanda, iso ba krisya bola ba idi bolombo, bato ba nani, ba liangando, bato bazo te ya bino vérité ba bishop Élysée na personne bote kulutu na États-Unis il fait beau changer beaucoup là beaucoup na ba dimension moko bo mystique bo bino moto to landa ke metala ba ventile sa moto asa bino mission ba a remarquer que deux personnes ka balandi lo ba sa mission bo moto landi été lo ba sa peuple congolais bozo le na me bozo tala ka bato wana. Peuple nino a changé la terre à Mokili. Peuple nino a coquille qu'on changé te. Peuple nino a coquille qu'on changé te. Peuple nino a cause à la sagesse te. Peuple nino a coquille qu'on mi libéré te. Peuple nino a coquille qu'on mi libéré te. Peuple nino a coquille qu'on mi prendre en charge te. Peuple nino. Au corps des femmes, pas aux hommes en amour normal. Namboko yo. Bateau de pêche était, Toliaka, Thompson, il y a Norvège, il y a Argentine, Mbokani, ni bateau ballon à Kate. Mbokani, il y a créé un emprunté. Ils ont créé mon salaté. Ils ont salaire négénin. Mais Olingé, il a gâté, mon ingé, ça fout. Ils ont, ça fait l'immue, est-ce que l'on a qui? Oh, Mikolo, Pilipi, les hommes ont été, est-ce que l'on a qui? Oh, Matembe, les hommes ont été, est-ce que l'on a qui Matembe? Oh mandarin ezo mona na te eso lona mandarin. Oh pondu ezo mona na te eso kataki milanga olona milanga pondu. Yango moni peuple congolais, il fait tout changer. Yango moni tozo luka omoto na adasa davina Esther
mwana mayele ya moto sakye misio lelo awa ya moto na mwana nanga mayele Esther Adasa apesi bino mbote wana mama mosakoli mwana mayele nzamba zwa lukumu bana nanga bazuba diplome ya poto na fier na fier na bana nanga na kumisa bana nanga tenengini on a la zogate banana na bazu bongo ma benin Davina zozwa 5 diplômes na poto mais Félix il fallait que j'attende ça Davina Adassa Esther après son diplôme moko on nous présenter on a séné chancelier va beti bango gradué na général langue azo beti espagnol ba mama ba langue belé na fier chancelier va za assistant social awa mobali na za muta kasai petit nanga beau fils nanga dadi dadi a beau tissu biso moi na biso ya pembe toujours ta moi na pembe auti kasai yosko peki sangai na kele bujima ite ya likamunini le londe peuple congolais so na bande kwa kasai o bande kona baza ko souffrir baza ko lala na besobe. Angola refoulé plus de 160 000 Congolais. Tout le monde attend Delice Sanga, Claudia Lubaya, Félix Chilombo. Tout le monde attend Bruno Tshibala. Bakiatana, na cassette, batikata saka. L'osso, peuple Congolais, bako sabinote, bitumbo, tout le monde est là, na bokati wa monako na ko finga bande ko langa balubi banin nengenin ata ko bokati wa mazali boma ngo ata bokati mutesa la kate e banin nengenin na ko finga bande ko kase basali nganin ndala bango tozo souffrir même chose tozo lo bande Félix il est très bourrique de naissance grand bandit de grand chemin race de vipère ateki Congo Félix Boti ka ko mélange. Ta o to telemel Jean-Pierre Asali Mabe, to telemel Katoum, to telemel Mototoum, Momo e komi ya unité, to pousa Congo, to pousa Baronne, ba kela, Félix Aboy. Si ki to zo tepele, Félix, Mama Marta Pouye, Félix, po Félix Akoma, ona, lukola, Mama Marta, Lula Mbongo, bana neba Lula Mbongo, Congo e zaga ya famille Tshisekedi, Congo e zaga ya ba IDPS, donc, si ma Congolais, 80 millions de Congolais, tout est famille, il y a IDPS, ma maté, biso ma nyate la biso. Dis, bon, ça, la Congo, bon, ça, quand la peuple congolais, t'es mino IDPS. Bon, ça, quand la t'es parti à Bandoki. Parti à Bandoki. Ba assassin, ba criminel, ba grand bandit de grand chemin, ba race de vipère. Bino, moko, kabo, la Congo, bino, ma nani, bino. Bato bazo bengangai wayambo yosiko komo mituna mino je crois bobeli maboma bobeli maboma mino bato IDPS bo ba fou boko jango Félix asazwi asi asali mais après ça non passe ya bato wa we wa wanat ba mbongo ya zui ebele bele pa kanam to mona mino ka ba bozo kumba ka ba wewa ngoi kasi anja bengana mino ngoi kasi anja bomi bande kona miso akasai kuna metomo na mino bosale la ngoi kasi anja video te makasi na mino kai pa wayambo toko beta yo toko boma yo me boya bozo zilanini nafana na mibli sel boya nazo defendre mboka na ngai. Peuple congolais, peuple anzambe, bazo kufa, bino bozo la biso ba ventir, ya ba tribalise, bazo finga ba, Félix, o teki mboka, to denonce yo, o zando koza criminel, ba kwa pandre yo, o koza la juge en plein air, bino tout na ba jama kaboun, bino tout ba François Mwamba, ba Denis Sessara, ba kliki wana, ya ba to idepe sa tribal, beaucoup à la juge, beaucoup mon vrai état des droits. Beaucoup mon vrai état des droits dans le Congo. État des droits, nous avons encore ça peut. Tolingé état des droits, c'est Bossa Bandoki. Monica, Yaya, non, Kounout, Martin Fayou a gagné. Paul, nous, le cas, non, Gaï, merci, Martin Fayou a gagné dans 62%. Ça là, mais au coopérer. Peu aux autres,
Félix a été mon remarquable. Félix est Chilombo, Antoine Kizenga, Azotia Monokomakas. C'est ça le problème. Hein? C'est ça le problème. Hein? Et ça, problème, il y a division. Yo Rwanda, il y a une politique kanam. Modèle, yo bomi batuna ben, na bouté mona ituri partout. Bokoko divisé Congo te. Si ko Chilombo pour négocier, ba nommer. Nommé na ba Rwanda siko toko kabola Congo po Chilombo komi soki titre nino ba pesie tokoti kayote Chilombo oza na espace na Congo te même na ba diaspora oza na espace te oza malionnette oza un forien mutu ne za vide Chilombo mutu na za vide na lekio na mayele musika même biso tokola na passe to correcto ba koki biso te. Mais yo, tala ba fatir na. Hein? Mono akola vine mumba, okolika na limete, titi, bate la koba boula fufu a minene, naba tibere mene, naba bakanisha bato, naba boula donc. Yo bimi na ndako na minu na ajine Félix. Hein? Kaka mama m'a dit, mama m'a dit, ceci, cela. Mama m'a dit. François Kangama n'a maman m'a dit. Hein? François Kangama n'a maman m'a dit. Hein? Zoba ya mobali moko boy. Hein? Ousa zoba. Hein? Yo kalisi ke biso tout net au vande ya to rozombo kanabiso to zango to kabelango yona ba Rwande. Jeannette Kanamba vana na Congo. Mes frères congolais bande ko tout bozo na ngai na Facebook na ngai. Boza na place na ngai. Tozwa mboka na biso Congo toti ke lango tsuru mais tant nga na bande ko bisa no ba congolais pourquoi peuple ni na yo karate peuple ya ndenge nini nzambe na ngai peuple ya ndenge nini peuple congolais est-ce que bokosa te loko moko te est-ce peuple sa nzambe diaspora bino tout boza na kata libanda mobilisation générale bato ba bima na tiango Jili Kimbateke, Mongafula, Yolo, Ngiringiri Kasavu, Selembao, Bandal, Kitambo, Barumbu, Kinshasa, Lingwala, Delvo, partout. Tout ça capable, surtout la Bolingwa Congo. Il faut que le peuple, la personne va l'informer, que Babangate, mais pourquoi nous avons la motocole, la famille n'est pas. Ndenge biso tozolo ngola na bengi ba peti na nga ba bali okele kuna na marsh ya chuke to moni ba bwaki ba grenade to zanga bibo zala wana na siège ya MLC to rotike la Félix Mboka te to rotike la ete jamais de la vie akosala te bino ba to IDPS mais boto ko tungisa biso pe na ba na ba te, na ba wa, bo kitabino tu boko no koma ba PDG boko koma ba bukumese boko no koma ba ministre botika biso kimia na bitumba na biso to si to reve bino botika biso kimia kana bino DG za ba Rwanda boko bi ba to ba Kenya ya ba Tanzania basi ba confirmé bino albo sangana to kobunana bino peut te récupérer ma belle. Tu récupérer ma belle na biso. Hein? Tu récupérer ma belle na biso. Bande ko langa bo partager ngo na ba Facebook tout eza na kisasa. Bo partager. Bande ko tout bozo landanga na kisasa, bo tele ma bo banga te, bo banga ba police te, bo banga ba bana mura te, bo banga te to sauver Congo. To sauver Congo bande ko nga ya kitasa yo bralimé bana na 1923 sur combien yo iba to boni ba mela primus na ba score me ba tika ngoti bo tiano masanga par bo tiano be église ona ba passero ba to nami balabala moko 60 église bo tia bango par bo bima na ba église wana to récupérer ma belle bokomo na ba diaspora ba ko kita to créer misala diaspora ko kita mbala oyo to lingi douane zala moins cher ofuti 6000 awa
otie biloko na pe ofuti pe 6000 na Congo container 6000 ofuti pe 6000 na Congo ube 5000 ube 4000 biloko na pe bimi tola be ba diaspora tu ya baninga na ba Turki na ba Senegal na ba Mali na ba El ba tongi tongi ba uboka na bango yoka kongole na oti Dubai kongola zo banga ka Dubai people ya ndenge nini nzambe na ngai. Peuple ya ndenge nini nzambe na ngai. Quelle sorte ya peuple congolais mombazo lenga na Afrique du Sud. Oke na tanga kala baba ta Afrique du Sud baba do ya l'hôpital na Congo. Congolais zo banga mais Japon est colonisa Chine. Hein? Japon est colonisa Chine. Mais bota la Chine lelo. Hein? Ba tie discipline ba lingi mboka na bango. Chine lelo comme même premier puissance mondiale économique même deuxième. Bakoubi ko so na ba américain beaucoup biso mutu to na ba richesse to na océan na zongi to na ba lac Tanganyika lac Maindom lac Kitumba lac lac Pembo to za na fleuve Congo rivière ndeko langa depuis to botama to mona ta bateau de pêche te bongumboka ningona eh to lo ba ki mboko to za na bato to mona ta traité elumbe gare centrale ya Congo ke kikwiti ebimiti kisangani soki to zana bolingo to libere Congo na biso to kutia to benga ba partenaire to benga to sali ba autoroute to sema kamebela ata va to kufa to mona bolamu ya Congo to mona bolamu peuple congolais bino mawa peuple congolais bino mo vana boko senga nzambe merci il faut boko senga nzambe merci hein France ana mabele ya or. Mais bolingo balinga France bazo sa avion batalis mabulo a métro tala bolingo ba français ndenge batongi France na bango tala ba belge ndenge batongi Belgique tala ba allemand ndenge batongi Allemagne na bango tala ba espagnol bino peuple congolais balinga ba développa bino ka Jésus a kosa nzambo na ebite nzambo bino bozolu kasala la akuta wap nzambo bino ba congolais bozo zela akuta wap boy bisangai. Po nzamba se akrotira. Abi, naza e bandelite pe soukate. Nasi na sala na obandela li soute. Asayi mokiline na 6 jours, 7e apem. Soukou binu bolingi, nzamba akita. Po, bazo beta mwa sino na bana. Yo zo le laga mobali momba agir akate. Olingi kwa agir te. Hein? Ya omoni peple kongole, na leke apone epi sabino bo banga te. Bo banga te. Journaliste moko na ba internet ta bank sabino te 7 mois oyo le Congo sera sauvé. Mende to bengi to bimi nani monde oyo kone nango mata meti ekwe utaka me kone nango utekuna ne siro oye na Congo mbonga Congo epeso vite one za mbonga moyeke mbongo tu bozuana boko tika na loko te kuzala piesi piesi afe le bien mal aki ne profite jamais boke na nango api mbongo bozu o bobo mi peple na bino liko bo bank sa banane eh bandako botongi nyose kotikala. Eh, botala maréchal Mobutu,
ou à tirer à biso kimia na Congo, bota denge guado et komana kaweli. Bota la ko, hein? Wapi kiba sa maliba, wapi ngouz karnibon, ou baki, na kagi conférence nationale avec force, hein? Wapi Moïse Tshombe, wapi Papa Bomboko, wapi Birindo, wapi nani Zaidi Ngoma, hein? Wapi Pinga Kassenda, hein? Wapi baba général Bobozo, hein? Bato ebele belo to ebaka na politique wana. Bakenda na se amabele. Bino nde bosombili we pa Nzambe. Bosombili wa toko deloger bino nyoso. Toko deloger bino nyoso bande ko na kata Facebook na na souci bo partager ngo na ba Facebook a Congo. Bo partager message oyo bato batala biso na ba Facebook ya Congo ya ngo na zo le kamikolo pona bo partager moto nyoso azela déterminé pona to libération a Congo zoya. Le Congo sera sauvé, hein? Le Congo dit 23 ans. Toti que la chilombo matama mineno le quoi maboka malemba. Toti que le Congo poto ça la 28 à 30 ans d'occupation, combien de morts? Tokozana combien de morts? Hein? Combien de morts? Combien d'assassinats? Combien de souffrances? Peuple congolais, tokata ba chaîne ezala mité manabiso, moto nyoso akobundela ba tribu. Ba village, malédiction, koulata, ena, ba, moisine, ena, banana, Oya zo bouni la bangala, oya zo bouni la banuba, oya zo bouni la batabandu, oya zo bouni la bakongo, oya zo bouni la bakatange, oya zo bouni la batasit, kivu nord, kivu, kisangani, kinumanema, malédiction, e koulata, binu. Tozo bouni la mabele. Tozo bouni la mabele. Hein? Tozo bouni la mabele, zali sacré. Ma belle, c'est la parole de Dieu. Ma belle, c'est la lumière. Ceux qui ont besoin de ma belle, c'est un peu de diaspora à Kangami. Diaspora, combien de fois ma diaspora va tindi ma camion à Congo? Ou à Brindela, ma camion à Minene, ou à Bourotine, ou à Kikwiti, ou bien qu'il y a un Congo, ma camion est au Banuka. Pour nous, nous avons un Kanda, pour nous, nous avons une occupation, mais nous avons soutenu l'occupation. Bozo sala ba intérêt personnel ya ngozomo okomikuna yo opesika mokongo chauffeur amelio bambongo chauffeur akomina basi 10 20 peuple congolais victoire autoritaire ya ngote il fait tozwa victoire bobanga makabo France alobake ote tozo bunane na bango denge ba ba Syria ba bundaki denge Yemen ba bundaki denge Iraki ba bundaki denge ba toujours bunda la bango tola bande kuna biso bana ba million ba te ba million je toujours bunda place bango ba kusuka diaspora ko soka toujours espace d'ici la ka su toujours espace moko bo ba a diaspora tout ba ko mo kita na espace sora contribution bani ya munene tout ça la tout ça non 1 million ya ba militaire to mo su kadamba ko longa biso tout ça na ba zo la tsabwe 1 million 2 millions même ma mindele ba okimati. Hein? 1 million, ba jeune bina 1 million. Mais, toko kwe sa ba vilo la nyoso. Hein? Toko kwe sa ba vilo la nyoso. Bande koutou ya Facebook, na remese bino, onani, noke sombo. Noke sombo, pe azakuna makasi noke sombo. Hein? Ba toutou na pesi bino mbote. Hein? Na pesi bino mbote mingi. Hein? Oh, tout ça, makambo ya ko kabola Congo te, tout ça, makambo nde, chilo mbazando ki fe to chasse, pe akosa la te, binou mobo romona. Yo tchat temena Jésus. O tchat yo, nous revenons aux autres talents, o tchat temena Nzambe, o asala ki Congo. Nzambe utilise un kabato, hein. Yo si Nzambe utilise un jete. Nzambe ko utilise kabato. Bato loko la biso ba oyo, toye na vérité. Hein? Biso toi ba Jérémie à l'autre. Jérémie aux autres quand Israël Zara biso ba autres à l'élo awa. Hein? Ya romoni ke bande ko nyoso bozola na biso na Facebook bo partager message oyo le 25 janvier na 13h. Le 25 janvier na 13h tous en a besoin na bino tout na marche. Bobanga te po, neje te, bo bima ebele, pe bo lembate.
longonya na ba bande kwa Londres ba général Ngando ba mama à Londres bino tout bobi ma ba mama à Londres bobi ma boy ça va passer na bino non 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 bokangi biso pe na ba krakatro momo e komi fait to défendre mboka na biso hein ba mama ba za na France boy ça va passer à France bobi non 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 mboka na biso botika ba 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 passer ya Félix o ba na poto ba si ba laxi bizalele oka passer moka benginga boy na kisasa zotso langa ah mais na otaka komo na bientôt hein uza tribaliste hein uza tribaliste yo hein yo zo bengango zo tate ozo sepela ke ne pa pesa oti ngoi kacha nyone ku davana aboto la odiama hein hein ngoi kacha la aboto la mino diama bo sala yenini hein babumisi bato na kasai na mori bino taba ndeko abiso ro ya kasai obo defandera bata kasai azate e komi tour na biso na moibi na moibi tour na bino na moibi me bwa maelete hein bwa maelete hein bwa maelete bande kuna ngai uza makamba tobo manate ya ona lekaki na na Facebook na kubika 20h à 21h pour na copier avec nous ba message le Congo sera sauvé bientôt bande kuna ngai hein bo monika teni na latitude ya ngona masolo ango tozoze hein bozala na kubanga te bati abino perte na remercier bino tout ba mina ngai bozana na ba Facebook ba mama Julie Lokange ba Davina Boketchu ba mama Didier Asuta mabolonga inda bande qui bille bazar à Facebook, mis son opère Wayambo. Il y a un rendez-vous fait dans son malinette pour mon rabino bien. Oui. N'a remercié bino tout, Zambabat rabino. Vraiment, à la prochaine occasion, demain, 20h à 21h, na kata Facebook, na pesi bino tout mbote, ba Edi Bolombo, greffe international, na pesi mbote, eso, commande eso, eso, mi e kanji. Ipo waiza, ipo wa pichisho mongo, pichisho mongo, na mama betisho mongo, na pesho mbote, mama jini Lokange, place uzana l'hôpital, lève toi les marches, Lokange, lève toi les marches, na pesi bino tu mbote, batoba lingaka wayambo, na zaa pona ko fortifie bino, kopia bino makasi, pona ebike, makambezo salema ya kitoko, bazo lamba mokobe na mpoka, moto tout au collier, merci mingi njaba protéger bino mais boye bake le 25 vendredi bino tout nana besoin na monata 10,000 à 20,000 congolais tobima na hiver ba congolais tout bazana na diaspora na Belgique boya bobima na porte na mine à 13h tout ça la démonstration de force pour nous soutenir l'élection ya Martin Fayulu Madidi non que sombo na pesso pembote do non que sombo robala les nefs février, M. Toko Salawana, nanani, mbote, do na pensi bino tout mbote, bandeko bola ningai, na pensi bino tout mbote, na lingala bino, bo partager mission, bo kecha za bino, wayambo, na uti na bino musika na bitumba oyo, motabangi sabino te, nazali, ata ba fingi nga bola na bangote, bota la ba video pe bazo finga nga te po boko gagner na mino bato na ba otse mino ba distraction po ba ebi ke bo ke tsaza la ba information a vrai bola na bato bazo finga nga te moto to finga nga bola na te to to za bunda bitumba ya tribaliste te to zo bunda de to sauver mboka na biso merci mingi Davina Boketchu o ya fanda ki na Facebook po na otse la bino emission yo mona mayele ayo kaka merci. De la bleue.